Mbote na bino nyonso bandeko balandi ato solo la Pembe TV nga bino mama Blandine Nkoi nazalaka na esengo koyaka bobe liboso na bino komemela bino be esengo mboko ekoleka yango wana yambo to solola toyebaka toujours kosenga nzakomba merci ya ikobatela biso butu na moi mayi koleka na mboka na biso Kongo po ete ye nzakomba telemi elombe mobali atelemi aiko pesa confusion na ka banguna ata bakani nyonso ya mabe pona biso bango tango bakolamuka boye batali boye mayema bongwami tokomi na victoire tokomi na esengo yango wana tosengaka ye kaka merci na koumela te tokoleka totia ba video nyonso ikotambola basango ikotambola biso tango tokozwa mwa sango totie likolo nango nde tosolola Pembe TV pe akoya kotia mwa mayele na ye akoya kotia mwa maloba na ye likolo yango wana tokoumela te toleka totala toyoka bandeko oyo toyi komona na bilili ezali sommet oyo ya bango oyo ya Union Africaine oyo ete bakonzi bakutanaka po ete na ntina ete bayebana kosolola na makambo ekoleka na kati ya bamboka na bango sikoyo ya biso toyebi ke Nzambe ayi na biso eye kaka na ngongo ya malamu penza na ngongo ya malamu ete bitumbe na este yango pe ndenge eye yango pe toyi penza na esengo makasi toyi na kosepela po ete toyebi ete na masolo wana bakoyeba na kosolola oyo ya biso pe kozanga te bakolobela ngo be kolobela sikoyo ndenge tozomona bazokutana bazosolola me ezali nde na tata mokonzi oyo Angola ye nde muta kozala lokola mokambi na bango me biso tosolola Pembe toyebi ete papa oyo Angola ye pazalaka de pere de mere ata boyaka atika biso apesa nde mokongo me ayi de pere de mer makilo eyi na kati na ye wana eyi de pere de mer yango tosolola Pembe TV tozosenga kaka na yo sololela biso kotika biso te yango wana tozosambela kaka nzakomba asunga po ete makambo nyonso ezoleka kuna eleka nde malamu po biso pe tozwa kimia tomoni ete baye bango nyonso batata mikonzi mosusu oyo baye me mosusu oyo baboyi koya batindi ete kaka bato ya bango baya korepresente bango. Dont les portes s'ouvrent ce samedi 17 février 2024 dans la capitale éthiopienne. Arrivé ce vendredi en début de soirée à Addis Abeba, le président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo vient mener le plaidoyer en faveur de la paix dans son pays. Sans détour, le chef de l'État s'est immédiatement rendu dans la salle Julius Nyerere de l'Union africaine pour participer aux côtés de ses opérations sécuritaires et humanitaires dans l'est de la RDC. Sur les 10 chefs d'État attendus, 6 ont répondu présents, notamment l'Angolais Joao Lorenzo, organisateur de cette rencontre, les Congolais Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, les Kenyans William Ruto, le Rwandais Paul Kagame et les Sud-Africains Cyril Ramaphosa. Les autres chefs d'État se sont fait représenter. Dans son mot, Joao Lorenzo, médiateur désigné pour renouer le dialogue entre la RDC et son agresseur le Rwanda, a fait remarquer que cette initiative est prise afin de relancer le processus de paix qui a connu un recul avec l'intensification des combats dans l'est de la République démocratique du Congo. L'objectif, a-t-il renchéri, est de réfléchir ensemble en vue d'obtenir un cessez-le-feu entre les forces armées de la République démocratique du Congo, les M23, et tenter un dialogue direct entre les chefs d'État de la RDC et du Rwanda. Après un huis clos, chaque parti s'est exprimé. Le président Félix Tshisekedi a dénoncé pour la énième fois l'agression documentée dont son pays fait l'objet, tout en exigeant les départs sans condition des terroristes du M23 des terres congolaises. La partie rwandaise, quant à elle, continue de nier son implication dans la crise sécuritaire en RDC. Et c'est sur ces entrefaites que les travaux de ces mini-sommets ont été suspendus ce vendredi. Le prochain round est annoncé ce samedi. Bino moko bosi na koyoka tata oyo aiko wangana Kagame aiko wangana alobi ete ya ebi makambo te Nzambe pa alalaka te Nzambe alalaka te bayebi na kobwila oyo mwana bato moke aineka na 22 ans Nzambe nzakoma
Chez nous, c'est au Rwanda. Je suis né à Kayonza. J'ai 22 ans. Je me suis fait enrôler dans l'armée rwandaise RDF en 2022. Je fais une formation d'une année avant de poursuivre l'autre formation. C'est en début de cette année 2024 que j'ai fini ma formation. Après notre formation, on nous avait pris et amenés au Congo pour venir combattre tous ensemble avec nos amis. Aussitôt arrivés dans les villages du Congo, les affrontements ont commencé et l'on a pilonné notre position. Nombreux parmi mes compagnons d'armes sont morts, mais par la grâce, je fuis et je me suis retrouvé dans une position de FARDC. Dans l'armée rwandaise, je le grade de private. Bandeko kaka ndenge bino moko bosili na koyoka oyo ndenge mwana wana alobi me tato ayi kowangana alobi ayebi makambo te me kokamwa kokota ne azokota na bagarde corps azokota na bango ebele mpenza na kati wana na babinganga bazali bazotambola na ye atambolaka lisusu ye moko te na Ramaphosa ye kokamwa mpenza biya likambo nini bomoni Ramaphosa ye akoti ye moko ayi na garde corps te akoti me ekoma na tato ya molai ayi kokota ye na bato na ye ayi kokota na kati ya bato na ye minganga bayibe wana na kati ya bato na ye bana bayi wana na basekiriti bayi wana moko alingaka ye asa ndeti akanga foto batie kaka loboko boye pusana koya te nyonso wana kaka yi na kanda oyo kokamwa nzambe azomiyoka soni ndenge aza wana aza na soni moto akosa yo te. À 2 h du matin, air local, les drones d'attaque de l'armée rwandaise qui ont quitté bien évidemment les territoires rwandais ont violé les limites territoriales de la République démocratique du Congo et ont visé les aéronefs de forces armées de la République démocratique du Congo au regard bien évidemment des trajectoires suivies par les tirs de ces drones. Mais cependant, nous vous informons que les aéronefs des forces armées de la République démocratique du Congo n'ont pas été touchés, mais c'est plutôt les avions civils qui ont été non seulement touchés, mais aussi ndenge bino moko bosili na koyoka bango kuna bakei basolola me bitumba kaka yi kokontinue na momo nga nazoloba batindaki badrone mibale ekwei lisusu mpuna kati ya Goma na aéroport ya Goma ola taloba ta bozela nano tosilisa masolo ye ayi kaka kotinda na kotinda tato oyo nayebi te ezali nini bandeko ayoka ta te asala ta sambla te na momo nga na yo toyi kosolola lobi kaka bakuta kuna na Addis Abeba ntango bazokutana na desert badrone ye susu pu na kati ya Goma na aéroport ya Goma nzambe kaka nde asalaka ete moto akufi te ezwi yango biso toyi kosengaka na tata mokonzi toyi koloba ete ndenge akei wana tolingi na biso toyoka maseki te alobela bango polele polele tokotika te biso moko tomoni lolenge ye ayi kokanga elongi afinye elongi don maseki eyali te koseka mpe ezali te tosolola nde makambo oyo mpenza ya bitumba po ete tokolinga lisusu te toyi koyebisaka tata oyo ke ye moto ayi kobomaka biso ayi kotindaka babomba ayi kowangana tokangi moto toyeli ye moto yeyo me alingi kaka te bandeko biso atosolola pembe ya totalaka nyonso bokoleka na kotala moto ya tata oyo basala ye deja opération bakata eske moto wana ezali kaka moto ya moto normal to moto ese bebi
po ete ntango azotambola na minganga bapesaka ye kisi ayikomela kisi. Moto wana esi ebebi te bandeko mpo alingi koyoka te. Yango tozobelela bana nyonso bato nyonso basambelaka tosambela tato motunda esi ebebi eza susu ye te ayi kosalaka makambo mosu ayi koyebaka makambo ayi kosalaka te. Yango wana ete biso awa na tosola Pembe TV tosepele na ntina ete mwana na biso Héritier Mobeti Ngembo amikimbelaki azongaki asalaki tula mwisi ya zaza po ete kuna mitu esi ebebi bakoya koboma ye kaka beboye. Yango tokoleka kotiela bino mwa video mwa maloba oyo ye mais soki bolingi bolanda ye penza mobimba nde bokoyebana kokende na Top Congo kuna nde bayi koyamba ye mais kobosana te ye alobi ete bobenga ye lisusu te. Alingi na ye makambo te lokola ke na Top Congo ekoki yo kende kaka soko olingi oyoko yi journaliste kende kuna yoka ye pe esili koluka te obengisa ye po akoya na ye te. Alobi lisusu eloko moko boyenga na koloba ba oyo bazoluka bakotizela ye mbongo mpo na ntina na ye abiba otika alingi te. Soki oza na bezo opesa ye zwa nimero na ye ya ye moko epai ya ndeko oyo azali kuna kombo na ye Thierry apesi yo nimero nde obengi ye. Alingi amona te po bino bozalaka kaka boye bokende na Facebook bokomi kobelela mokili batinda mbongo ayi na bezo mbongo te. Aboyi alobi ete oyo ayi na bezo na ye azwa nimero na ye moko. Yango na lombango tokotiela bino boyoka ata mongongo na ye ndenge oyo nini mayo oyo ayi koloba ye moko. Mama kuta ebisinga na pembeni ke chef na ngai na lobelo moko boye mpona bandeko na biso aussi bajournaliste botenir nga vraiment rigueur te donc nazolinga vraiment kosala vraiment baémission vraiment trop te parce que kosala mpe baémission trop yango mpe mosusu ebebisaka mpe bamakambo mosusu peut-être ntan mosusu okoleka na émission mo boye olobi makambo ndenge mosusu bango bakeye bamemi yango na ndenge na bango donc na pena désolé bolimbisanga vraiment. Merci beaucoup. Alors ozongi na Kisasa ozongi sain sauf bato mingi basepeli bato pe ba recommander soroye fotala nzoto fo boye je crois que osala yango parce que bato batika ba message ebele a boye. Comment bakonzi bayambi yo tout le monde a ministre sport ye moko asalaki déplacement ti aéroport ki ne oyamba yo bakonzi bayambi yo nde nini osoli na bango ndenge nini parce que na minute o musala ekufi pona geste patriotique wana osalaki. Ouais, premièrement, nous remercions le gouvernement de Mobimba. Nous remercions son excellence Kaboul, moi Kaboul. Merci vraiment et la présence dans l'aéroport de Kozwangai. Merci aussi au salari pour nous état papa. Donc, nous avons le gouvernement le Moroté, nous avons na ministre sport. Bango moko l'état bayebi nini eloko baosa na ngai nga na sala ki geste o ezaka geste moko patriotique pour na mboka na ngai donc bango moko bakonzi bayebi eloko nini o baosa na ngai bosololi te to bosoli me makambo ezana na se balaki o nini soki ya oloba ezali ou ozozela nini de leur part. Non to solo na biso na son excellence to solo na biso na son excellence mais ndeka na utolo bawat ndeka na utolo bawa ngana sala ki geste moko patriotique donc bango moko l'état ba yebelo nini o ba sa na ngai ngata na roleka na TVT ki na lobaki non faut pas sela ngabo non donc papa aza papa bani belé donc aza congolais ye moko yebi eloko nini o ya sa na ngamo na. Sur le plan professionnel ça non ils abalé aux professionnels abalé aux zongi donc contrat ici le kuna siko zo mon avenir ndenge nini. C'est vrai que tout le monde a qui président Amadou Diaby P dans le cabinet ministre des Sports, bah tu vas l'oublier qu'on dirait moi à Thiopé Lito ils posent en invite à venir naio sur le plan professionnel les années. Ouais, na minute on est dans un club mais naza na ba contact mususu mukola to kutana pe na président Amadou Jabir na PC Mbote Kota Zali mais to ça qui vraiment na temps vraiment té au sur la vraiment maramba balé donc
donc na minute oyo nasoli na ona mutu moko te na minute oyo na club te na minute oyo naza na club oza libre naza libre projet na yo osala club okokanda mpe na mais héritier on dirait naloba te kozala na chance te na Rwanda merci papa merci osili kozonga mpenza toyambi yo po ete oyeyi mboka na yo baoyo balingi bakontinue koyoka ye bokende na Top Congo nde bokoyoka mopimba toyi kotiela bino bambiso boyi komona oyo bandeko 1000 francs bambiso oyo na 1500 francs ya pamba na Kinshasa toyi konyokama toyi komona pasi na batomso na mike ya Yannick nzoka nde mboka na biso tala bambisi 50 francs 100 francs olambi pe libota pe elie esepeli bandeko yango tozoloba ya tour oyo oya komeka koyiba mbongo ya nzela ya kosala nzela tokoya na ye awa na tosolola pembe tokotiela ye makelele boyiba lisusu mbongo ya nzela te botonga nzela po te biso toke tozwa bambisi ya biso tolia bambisi yo nzambe boyoka bino moko. Mère Jambwen. Jambo sana papa. Kabambale vini ngapi huko? Huyu mimi namweka 1000 francs ou 1000 francs ou 1500. Ou 1000 francs, 1000 francs, 1500. Ndio papa wangu. Mnasema tuko kubukama? Tuko kubukama hapa ni kumai. Papa ngaraka bambale. 1000 francs. 1000 francs na munyangula hapa unaenda nayo unakula mzuri tomate angarevi wanatenga. Huko mishake bei. Ni 50 francs, 100 francs. 100 francs. Hii yote tu mimi nakuonesha ni mpaka masaa. Iko ngapi? Iko 5. Iko 5. Na nyangula unaenda. Mnasema tuko kubukama? Tuko kubukama hapa baba. Donc hii inondation ndio ile ilikuwa kushusha. Mzuri ushipime. Ilikuwa kushusha nini? Ilikuwa kushusha bei ya samaki. Bei yote isha kushuka papa tuna tena mbia zamani. Merci Merwa Fausa. Merci na bino nyonso bosi na kolanda basango nyonso tomemeli bino na tosolola pembe pona mokona lelo. Nzambe abatela bino me bobosana te bandeko bo like bo partager bo tapoter bandeko botika be boyi te toyi kosala mosala toyi kolukela bino basango to mema butu na moi toyi kolala te mpona bino papa mama pardon peza partager s'abonner pardon nde tokozwa makasi ya koya susu akomema sango soki tomoni botikala malamu. Nzambe abatela bino kimia na mabota na bino nyonso tomonani na mbala nsima. Bye.